Bandeko balandi ya Congo Millennium mbote na bino nyonso bisika ezwami bino kolanda emission na biso l'invité ya mokolo ya lelo oyo tozali penza na esengo ya koyamba mpona bino mwana mboka Mike Mukebayi na ye tomeka kosolola penza na mwa temps ya moke tozali na yango par rapport ya maimanso bazali koleka na politique na République démocratique du Congo. Mbote na Mike Mukebayi. Mbote mama Tatiana. Mike Mukebayi penza esengo ezali mpona biso toyamba yo na mokolo ya lelo na emission na biso kasi ya yambo penza tokoluka tosola na yo na maematali to ndenge toyoki te bazongisi Sami Badibanga penza ye akei penza toyokaki te asi akozala te bemba eloko nini esali te bazonga te eloko nini esali te Adolf Mozito bazonga te kasi Sami Badibanga ye azongi ngai ko bandango likambo na likambo ya Jean-Pierre Bemba Gombo. Bayimbo kabayeba te likambo ya Bemba nanu zo esilite. Bato na motema na bango mabe na likundu na bango. Balingite ba bilombe pa na biso. Baya na maponono. Bakati likambo wana bakosi. Babite Bemba bakangaki na makambo kanyaka. Bapesaki etumbo makambo kanyaka. Kuna likambo kanyaka ekomamite. Mibe kwe lobi o ya biso. Mbeba na mbeba et na kombo nango mbeba subornation et ngoko ba corruption te kasi babanza ki tendenge bakati likambo wana na bazuzi na bango ya ko constitutionnel likambo esilite le 17 septembre c'est pe ya ko kata likambo wana to ko zela le 17 septembre bato ba yebate et likez alina no ebele na likambo ya Bemba le 17 septembre soko se pays a lobite et tumbo ezali te pona Bemba pona likambo etali subornation te nyonso ekweyi na mai bango awa bakozongisa kombo ya Bemba toko liki ate kosala mabongo po toko yoka bapandisa ngwa mindele bakolobaka banda lobi tembala mosusu bakoloba te tumbo ata ya moke ezali te na likambo wana likambo ya Mozito eya likambo ya kolela ya koyoka pasi na motema bandeko ya palu basali bozoba bamoni teke kabila akuluka kuboma palu lelo yo Mozito azate mukonzi ya bango pe kuna na palu gizenga epe batie yete na zonga zonga ya kabila ezana bato mosusu kwa ba obemi nako bako banza te bango nde bako ma bantoma kuna na bandundu bongo pona okoma ntoma kuna na bandundu esengeli kuboma Mozito esengeli kuboma palu bato a palu maele zaki mingi te batiki bamemi bango na liwa malembe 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 te suka kasi Mozito alobi bo banza tete lokwa bolongoli nga na maponomi etumba nange sili na bongo na mayele na seila mbokoyo musa na komi kosala lelo ezali koluka koswana baninga bayo poza pote basangana bayokana basalo eloko bako benga programme commun likambo ya Sami na moni ndenge bazongisi yendengo tuningai kasi Sami azali otobenga kandida ya moke wana ezali batoyo bokonja kabila batie posi mabalo bate omoni ba yo opoza bakoki kolonga te pwani po balekaki ebele mingongo na bango epanzani malamu nde bazongisi ye soki ezali nzela ya mibeko malamu mwana mboka Mike Mukebayi likambo moko penza pe esali na mitema ya bato mwa likambo ya koluka penza koyeba tokoyoka te bayebisaki biso te mwana mboka president Moïse Katumbi akozongela biso akoya kotia maponomi ti tokutanaki na cour constitutionnelle tokoyoka penza te bayi ensemble bazaka akoespere ke akozonga akoya akoya kotia kasi na moyen nini oyo ye akoya kotia maponomi awa mama etumba suka nango eyebanaka te twani etumba yo moni ya bazako bate Moïse akobanga bato mingi bako bate ya motambongo akoki obunda te akita atambola aya tuta na ye na kabila na bato ya kabila ntango akitaki na kasumbalesa bato bakamwe na ngambo ya Zambi kuna na ndola bato bakamwe mama etumba elingi koloba te ntango likambo oyo bazwi ezali nzela ya mibeko te mama tokotelema nsima ya Moïse te suka likambo basali eyali na nzela ya mibeko te tokotelema te suka lobi tokozonga na isusu kuna epai ya bazuzi lobi tokotelema na isusu na balabala
lobby batata la yeki bako bele la lisusu mbela te maponomi esenge te za maponomi o babenga lokota defense élection inclusive motonyonso o na posa ya kokota akota na kati mama na banza tolandaki oyoki te kuna na lingomba ya Sadek balobi ndenge kabila obi te ya kotia esute akamati ya pesi moto yali malamu kasi esili nano te esili nano te makambo ya kosala yali ebele sans auto kokota mama makambo ekosala mebele yebaka te kuna na conseil de sécurité États-Unis moto akomi kokonza yango oyebi makanisi ya États-Unis na bato bokonzi ya mboka oyo mama yali etumba na yebisi yo te mokoni moiza kozonga mokoni aya kokota maponomi kasi na yebisi yo te ekosalama ekosalama po moïse asalika mabe te lele oyoyo bato ya bokonzi oyo bango moko basokoli moïse batalisi bato taza na likambo moko ya mabe te likambo ya ndako lokuta nyonso yali lokuta bango moko basokoli ye lokwa basi basokoli ye etikali etumba po te azonga mpe nayebisi yo mama akozonga biso baoyo ya ye tokobunda etumba wana biso baoyo baye twaboyike twa milioni na mboka oyo kabila akobanga ye po kabila yebi te moto oyo ana makasi ya kobambola ye ya kobeta ye moka toye wana ayebi yango ayebi yango te moto aza na makasi ya kosukisa ye na bokonzi na ye be ye wana yango omoni wana koyina likundu te aya te sika bato bakomi komona te likambo ya moïse eyaki be likambo ya moïse te eyali te kabila aza na posa te asala maponomi ya potopoto bato liboso bakoyoba wana bawela soko likambo nini na moïse baswana na bango mibale ntango nsima baye kokata bemba bakati yusufu mozito bato baye komona ta kabila likambo na ye ezali te alingi te asala maponomi ya potopoto oyo ekoboma mboka oyo ebongo bango bazwa bokonzi ya seko na seko ekosalamaka te mama mwana mboka Mike Mukebai toloba sika mpenza ntango mpenza okotalaka mayemanso oyo ezali kolekana na seni eloko nini mpenza ozali koreproche na Corneille Nanga tata nanga alokuta tata wana ana soni te tala ye wana akei na mikili ya corée du sud bakolakisa ye na etando eke ake koluka masini tata nanga alokuta eleke oyo eza ya kokende otalisa biso masini na corée du sud te eleke oyo esenga ete masini ezala awa lokuta na yo emonani sanza ya libwa yo ozokende kotala masini ya kotala okomi kosala oyo babengaka piblisité ya masini eza na corée sika mama tunani nanga soko omona elinga tata wana na lokuta na ye tunani ye masini wana po oyo ake kotala po elongwa na corée du sud ekoma na matadi ekosala mikolo boni mama tunani nanga lokuta na ye oyo ezalaki eleko te nanga avandi awa akei koyamba masini oyo ekomi awa oyo eza elekwa kokende corée du place lokuta ya nanga emonani sika nanga ayebisa biso masini wana ekolongwa kuna po ekoma mokolo nini tosololi na bato oyo basalaka misala ya mai ya kosombaka biloko kuna na mikili ya chine ya corée du sud komemaka awa balobi te masuwa oyo ya minene oyo ekumbaka tonage ya monene 60,000 tonnes 80,000 tonnes ezalaka tete elongwa na corée du sud eyamba ya moko na matadi loko epa na biso nkita etambolaka mingi te bamasuwa eyaka awa eyaka ya mike bakoki kotia yango nyonso te na masuwa ya monene ekita mba ya moko bato bakoloba te po elongwa kuna moto na sololi na ye apesi nga ndakisa abi akendeki kosomba mutuka na bato babengaka a bato ya sefao mutuka prado bazalaki na mutuka na esika wana te babi zela totinde ya alobi na nga te mutuka na esala sanza mine po ekoma nanga lokuta na ye monani nalobi na yo mama lokuta ya nanga omoni sika akenda kotelisa biso masini na corée du sud nanga lokuta masini eza ya kotelisa biso na corée du sud esengelaki te ezala awa ngonga oyo ata balobi te baye opposant baboyi masini wana yo lokola okotia moto makasi ya masini eleko esengeli ete masini ezala awa wapi yango nanga kosesa maponomi le 23 décembre te lokuta na ye monani mama kanisa te masini wana elongwa ekoma matadi baya kopanza ngo mboka mobimba kanisa nanu wana mama elongwa ekoma matadi ekosami koboni esili kokoma matadi bakokamati kobanda kopanza yango mboka mobimba ekosala esu mikoboni oyo babengi déploiement mpe eza kaka masini te
ezali susu na ba masini oyo ya lotilique groupe électrogène ezali susu na ba sanduku ya maponomi irne yango wana esengi bapanzango na mboka mobimba ekosami koboni nanga lokuta na ye emonani nanga kokosa biso te emonani esengeli bato bakosenga bokei ya nanga bakosenga ngo moke esengeli te tokita na balabala batata laiki babenga biso tata laiki boyoka ngai tata laiki tosenga bokendi ya nanga nanga zwi mibumi bala sesi maponomi te bokei na ye na bokei ya bokonzi oyo tosala maponomi bato bazali te mwana mboka Mike Mukebai ntango mpenza tokoyokaka yo mpenza na baexplication opesi mpenza ya malamu mingi boye toloba te ntango ozotala ozomona te maponomi ekozala te nalobi na yo mama nanga akokosa yo okotala te nanga akei kuna akotalisa bino masi lokuta tata nanga ekokoma mokoni nanga na posa osesa maponomi te lokwa mokonzi na ye oyo ateyai kuna kabila bana posa maponomi te yango mibu mibale badwi mama nayebisi yo nano balengelami te ntango nakobaa bemaka mamasini tokota makambo ya bamituka ya bapepo oyo esengai osala maponomi lolendo na bango oyo baka nango ya pamba bobomi mboka mboka ya na nkita te lolendo mpe lolendo kabila alobi te tolingi te moto asunga biso nanga ye mpe lokwa achaku ye mpe alandisi moto asunga biso te bayokanaki na monusco te bapesa bango mapungupungu 20 mapungupu oyo babenga lokota lifrancai hélicoptere bapesa bango pepo mine oyo ya minene oyo babengaka ba gros porteur oyo na bomwana awa toaa kobenga libumundunda mine oyo ye nanga asengaki monusco babeti te oyo babi te bango basi batondi moto asunga bango te yoka nanga ata soni te azoba te ngai nasi nakangisi pepo misato na mapungupungu 7 esika esengelaki na pepo mine na mapungupungu 20 24 engin au total yo oyebe na zomi okoki osasa maponomi na mokolo balobi kosesa ngo ndeni mpe oyo zomi aye nango na mapungupungu na ye bakobenga ngo na lokota kuna na nzela ya mampinga bakobenga ngo materiel fin potentiel esi ekoma ya kopola ekufa soko elongwa awo epumbu ekomiki mpese esengeli bofungola micho mpo epema ata mokolo mobimba ata mikolo mibale mpo elongwaki mpese ekende batadi wana na bino makambo eza makambo ya solo ntango nanga akobeta tolo abi te toza na mapungupungu na pepo po ani alakisi yango te ntango bakoloba te tosi tosombi mituka abi tosombi mituka kama moko na 20 wapi mituka yango na malakisanga ni mituka yango balakisa biso mituka wana nsima ya kosomba mituka esengeli te bazwa na mosala bato bakokumba mituka wapi yango mokosa bandi kozwa bato bakokumba mituka wana ntango tokokende maponomi awa mbongo pasi sikoyo bango moko babakisi lisusu makambo mosusu ya mbongo neti makambo wana oyo etali ya bapepo oyo etali kosomba mituka ezalaki te na kati ya mbongo ya seni nanga ayebisa biso sikoyo mbongo wana oyo ya makambo oyo abakisi na lolendo oyo batindi ye mbongo wana ekokuta pi mama lokuta batata layiki bayoka ngai ekomi eleko tokita na balabala ekomi eleko tokita na balabala bato bakosala maponomi te ekomi eleko tokita na balabala maponomi ekosalama te tokata na likambo wana mbala moko merci beaucoup mwana mboka Mike Mukebai kasi mpenza mokomwa lelo le 5 septembre tosignale na baye nyonso bazali kolanda biso na émission na biso l'invité ke masolo mpe ya honorable Frank Diongo tokomi na niveau ni po lelo nde babengisaki biso baobi te bapandisango toya wana na cour constitutionnelle mai tokomonaka te badate ezopusana se kopusana eloko nini ezolekana na kati wana ngai nayebisi yo mama na mboka oyo soki yo olobi tobundela solo ololi ngamu Frank Diongo lisumu na ye monene oyo ekomisi te masumu na ye ekomi motane engola eza mpo abundelaki mboka kabila alingi bongo te omoni lelo ntango tokokende awa mbala mosusu soko toya bato ya solo tokoloba te Frank Diongo abelelaka alobaka kala alobaka solo liboso te bakanga ye abaka bokendani na makambo ya seneko te soko bokei kuna botiani lokasa te kabila akosesa maponomi te yango oyo esalami lelo akosesa maponomi te esengeli totia ye moto na balabala tozwa nzela ya kosesa maponomi ye pembeni yango oyo esalami lokola bango bamonaki te ye akoloba akomona mosika esengeli kokanga ye monoko mpo afungolisa bana mboka miso te bana miso bana mboka bazala miso molili
yango wana lisumu na ye tango boko kenda kuna na cour constitutionnel na likambo Frank Diongo bino bandi te bazuzi wana bato bakokata bakoze ya bayibisa bango na litoi soko Frank Diongo akobima to akobima te bango bako ya bokonzi ya libanda bokonzi ya maboko boko bazuzi te ya lipasi kasi lokwa ya ali mobundeli ayebaki te moko mosusu pasi kozwa ye eloko ekupesa ngai mwa esengo ya motema ya lite makashi waza nango mpona kotelema pota ayeba te pasi wana eyali eloko eyaka na kati etumba ayebi yango na kosenga nkolo abakisiraeli lisusu makasi mingi akobima sukasuka na yango mama etumba ya solo ata bato bakangi yango ndenge nini te elonge yaka nayebisi yo sukasuka Frank Diongo akobima. Merci beaucoup mwana mboka Mike Mukebayi kasi penza soki ezaki te na message moko esengaki na yo opesa na bainyoso bazali kolanda biso lelo. Baimboka eleko ya kosisa makambo na bokonja kabila ekoki. Baimboka botelemani. Batata laiki toko zelambela na bino. Baimboka na kati ya mboka baimboka libanda oya diaspora. Botelemani. Toyebi te boumbu e umelaka mibukama mibale mibukama mitano mibukoto milan ya boumbu awa tobandi boumbu kala e umeli kasi mokolo ya bonsomi ezaka mokomoko kabila ibaka yango ekozabe mokolo moko bakosutuka kwiti ya miliki bazana ngwe kosila bango mokolo moko bochebi sona boumbu mibu zomi lelo mibu pene na mi na tuku mibale mokolo ya bonsomi ezaka mokolo moko baimbuka to telema pona mokolo ya bonsomi wana to sisa ni bawumbo. Merci beaucoup mwana mboka Mike Mukebayi na malobana penza nde to tieli tono ya emission na biso ya mokolo ya lelo. Merci beaucoup na balandi nyonso bozaye penza ebele ya kolanda biso kasi Congo Millennium penza to présenter ba condoléances na biso na famille Bomei o penza bauti ko perdre Nelly Bomei ya bom show. Penza tika ete mabele ya bakoko e zalela yo e yamba yo na boboto soki bongo nde toko ikoloba e na bainyonso ya bandal bomoko bozali na Paris vraiment toko zila bino bosalisa penza bobsek wana eleka na malamu mingi e courage na bafami nyonso ya commune ya bandalungwa o penza bozali na mikili ya poto. Merci na famille Osango bisika nyonso ezwami bino. Merci na champion ya magouche éternel champion wabi ipon sec et indiscutable. Merci aussi à Cécile Osango, là où repose la confiance du chef Serge Katembo. Encore une fois, merci à Eric Loussandou le Noble. Merci à Yapoline Misaka. Merci à tout le monde. Vous êtes tellement ébélé. Bayo Bolingara, Bissobe, Bape, que Bissope, Tolingi Bino, tellement mingi troko ba toujours kolinga bino de Gaulle Mavinga le roi motema ya la reine Agnès honor tetela ke mafumbe na lingio tellement mingi bon retour au pays hein à celle qu'on appelle déesse Samu Bobi motema ya kembo déjà à Kinshasa bon retour à toi Irène Baello même de loin je suis de cœur avec vous. L'équipe technique Mobimba ya Congo Millennium, merci à toi Ben, merci aussi à Jires Mwanda, merci à Papa Ricky Dibendi, le number one à Congo Millennium, ensemble avec Maman Jolie Dibendi, Tozana Binoto Kokoba. Abonnez-vous massivement à Congo Millennium, Bobiso Tobito, le Bama sur la sécurité, gardinage ya propre, la République démocratique du Congo, Golf One Sécurité. Toujours avec l'ADG Bambou, Attaque on a Moussika, Tozana Bino Kaka, Motema Elongo. Merci Nabino Nyon Sobayo Bolingarabiso, Bokoba, Kolanda, Congo Millennium, Poto Lingi Bino Mingi, Kasiso Kinzambe Azongite. Retrouvez-nous prochainement, na numéro Moussousou, Patron Os Osango, Nabiki, Nassina Zouaki déjà, et Salinga Vrai Bien, Dieu donné Oscas Licarne. Allez, Nzamba Pambola Bino, et ba bonne rentrée scolaire, Nabana Nyonso, Obozo Landa Biso, Naba Parent, Bo Eduke Bana Bino Malam, c'est vrai, na Kinshasa. Moi, je suis Kemba Ezali, mais je suis Barara, Nzambe Azali. Au revoir.